papa la buso na pesi no ba bonjour en tout cas ba bonjour rebelle la babonne la buso au besoin soutenir BBC 45 donc ba mbote la bina ngwana na pesi mbote la ngai pa no comme si bokanga les grands journalistes la pesi ba mbote belé la pesi mbote la ngai pa ya no ko kabe ka bengele les grands caméramen na kata BBC 45 d'ailleurs ko succès pa ya Winnie la sexy, la puce peut bambou te belé. Donc, bande konanga, là, la, par rapport à maman Rita, na papa la biso beauté image. Bande konanga, likamba maman Rita, so salanga passe ma kasi. Likamba Rita, so salanga passe bande konanga. Parce que ça, la bande konanga, biso belé, baso se plan malheur, y a de konanga biso Rita. Obiso wa Kongole to zande mwana. So mninga su problem. E koma sisha kotonga. E koma nango sisha kotchola. Ma bela biso ne ba Kongole sinde ya mwana ba Kongole. Mninga zoki na motema. Me bino kome bino. E sengo. Batine yanga video ya ande kona biso Rita. Ba mama na biso. Sito na olobe la kote. Ya ba mama. Batinde yenga video moko ya Rita. Au bina. Na mwona na ba chene bele. Men na otan mwofi makrate na okipe na mwate men. Le bina mwoni de video e kome lenga na telefon. Ke BBC de kwa so kinal male kwa na kata Paris. Ye mta lobe na reike. Ah, BBC sa mwa na lis. Pona li tamba Rita. Na ba na mibali so shoke ba mwo. Na lobe nyo sote. Po sa na mibali msusu. Ba lomona ba oki mobali. Ba koma ba esidoni. Mais ça, la mibale, monsieur, va tika la mibale, il faut ma solo, bazali. Maintenant, le blasco mibale, le bakouma baye sidoni, na baye mambouine. Bande kolanga. Oui, mais l'oké kam sa la biso na poto awa. To sa bon mon côté. Na poto to a bon mon côté, ba mama. Na ou le blabon na sens ni. So, vous n'y a zui problème. Biso ba taliboso. Eh? To lukato kot sa ba fila ba chène. Yako pa kola buso ba nande kona biso. Ya moi si. Et là, on a BBC 45, la BBC 45 qui n'a l'obé l'ango. To l'oukara, to gagne un bon, on a solo. Mais tant que comment ça la to gagne un bon, quand on a mouni à souffre, et ça a bien été, bande konanga. Et ça a mal à mouté. N'a pas né dans les réseaux sociaux, ma cambo y'a le kouta. Et que n'a pas mal, ils sont sincères. Mais y'a solo, et m'a traqué l'escalier. Toni ko pa ko la batu bozo ba moko o muninga sale la te o azala kana ngote de cela ko pa besa monde moko de balu bakaka e a monde moko diabolique e luka ke sika kimya te do e luka ka place a mbutu mbutu e sika mbutu mbutu wala nde voma youtube a se pelaka a biso to komisa ko ya ba congolais to memele ngo bongo mais ko to memele ngo na ndinga pia ba mama. Biso to koma mona muninga muninga ebelo ko na temo bambele lika moko boy pola nini oso ba vi oko tsaba vi poso mbongo o kane mbongo me mbongo na bana no ba kolela ngwana ba kolia ba para ba kolia o tsi pe ba para na Congo eh o tsi de la bande comme sous nyo so so sali ma jande ko na o mwasi lelo ba pesa na ba tumusuma komo lo ba ote Rita ye mo mtalinga bote image. Bakanga mobali soki papa bana na ye mobala ke prison ya bengi beauté image ke yaka opotsa na mwana na pio mukanda est-ce qu'il y a sens ba mama na biso bondimi lo kwa la vumarita ko salongo bondimi yango même kuta ngo etula nzombo ango même kuta ngo kema rita vuma ko salongo rita mo siki to kama bete kongole to lingi ko pa ko la batu buzoba buzoba buzoba. Congolais sera bambé le cambo, sera bambé le ma. Congolais est biko sali ma jamuninga. Et le robot bo sa la rita congolaise. To sa la place à rita bande konanga. Yo ba lo ba ke. So lo koufe la te, so muninga koufe li. Et ça lo ko la biso to ba bébé 47 to koufe la ba papa. So muninga net exemple ya koufe li papa. Na oyo ki le passé. Parce qu'on a yo kato papa la nga kufaka. Na voyo kelepe pasi wana.
Et ça, le quoi, Rita, la minute, yo. Hein? Ah, on est là. Na le kabo Rita, on est là. N'a pas bébé 55, na le kakuna. Na ebi douleur, wana. L'autre, comment finir mon abatou? Oh, a pété m'tou. A beli liboma. A zui vertige. Bon, il m'a kabé belé, bête, n'a pas commenté pour finir mon abatou. Et ça, il était bande kolanga. Toi, le kato soutenir Rita, n'a pas conseil, n'a pas prière. Ke na ko tchola, na ko finga, na ko tonga. Yamala ndeko nanga Rita. Rita. Rita, na bengi yo defwa. Rita, fongola matoi. Ke ba na ba kamarade. Ke ba na ba entourage yo yo, ozo sa telefone yako benga, olo ba makam na yo. Bangwande ba omembe na bato nini, ya ba rizo soso matière. Oye bango lelo. Baninga benga baninga malamu elieye elienga bala bo baninga te muninga malamu za kanzambe apa nzambe na lola mutamo kilaka mutu lelo boko lia boko seka boko sepela me lobi nzambe kamta ibango ngala ko sepela makasi Rita kolela na yo buka mabolongo. C'est bon de l'anzambe. Vous comprenez? Bon de l'anzambe. Quand ça la ba vidéo, ko bina, ko ça la boy, ko ça la n'importe quoi. Ou à danser, c'était? Ou comme il danser sa kofi? Yep, sa marita. Ou comme il danser sa kofi? Ba vidéo, tout est tamboli par-ci, par-là. Kabadas, ko bina, ou comme t'as dit, bon, ma ko ça la souki nini. Eh? Yo, ma ou pa kolobu zoba. Rita, zwa maîtrise ndeko langa mwasi. Wana bana mikie, bana posa mama la bango. Olivo kufa pona bote image, na minute yo bote image, awasa afine kuna na kokete, ba on liya ba on mela. Eh? Yo koto zo mi bomba sale sa voa ndeko langa. Liko langa mbali. Eh? Yo bite ki ma bana msue sale so yi ba 10 ans, sa de pon. 50 ans, 30 ans, 20 ans. Me yo kufa nango. Et ça, là, on a un de Kolanga. Et le but est que son botin à Mobali, Mobali a fini de Yewana. Non! Et le but est bon côté. Ma cabre, combien de sénat nous a merci? Peut-être, nous avons Lola a bombé le goût de Mobali a bien collé quand même beauté image. Quel est le peu profond de comment elle a fait Mobali a mobé? Allez-y, même beauté image? Na ma cabre tout. Mais voilà ce qu'on va imaginer, c'est tambola, tambola. On s'en mis salir de Konanga. On s'en mis salir de Konanga, Rita. Ou à moi, c'est qui toko. Hein? Zala sem na yon de Konanga. Ou à son homme à l'aide à cancer, il y a pas de souci. Hein, Rita? Ou à mitala la guitare à ta la tête. Hein? Ou à la bana. Wa mo sibo mo sa makasi mo ko so ozo mo na ba video ke wa mo sa makasi mo lu ka mbongo. Pola mo bali. Nde ko langa so kimia. So kimia ba ser. Rita, so kimia. Tika ba bilo ko na zo sala ya ko bina bina ya ko loba loba e sala tina mote. Yesko peut-être o mo lo ko la ba tu ba o ke lo mawa. Nous avons la bataille, mais on a tout là, on a tout là. Et ça, la bataille, mais comment on a tout là? Même la dîne n'a pas de bataille. Et ça, la bataille, mais on a tout là, on a tout là, on a tout là. Ma sœur, mais on a tout là, on a tout là, on a tout là. Ma sœur, on a tout là, ma koso. Na pima. Pour la si janani, y a Rita. Mais peut-être que bataille, on a tout là, on a met là ensemble. Mais la passe. Papio mou Congo. Congolais, c'est comme ça. Congolais, et zande mouana. De yé ba ke bantourage no wana. Ozo ke bete la masolo. Bangwana ka ba opanzao. Lobi pe koket sa woyala mboka la bino. Bangwana ka ba okom sa koket kamarade. Tsa wana moutouna yo. Rita. Tsa wana moutouna yo. De ponanga, ba vidéo so sala, tika, bonde la nzambe, nzamba api okimia. Neti biso ba bébé 55,
nga pe na leka na makambo wana me so la bete lo nga peut-être ko te leka yo me la minute au bébé 45 na santé non vivre te non vivre qui tokos on a tika ka tout na maboko ensemble c'est tout et ça on a tina mo teto na ke kote la dani coquette da kwa nganga na baby sa mwasi na sale boy na zong se beauté oyo osanga nola likola mobali o bo mamutu o bo akila mutu malade likola mobali osanga lola likola mobali non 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 bande ko nanga et ça la ndeko la so mobali a benganga a ibisenga ke BBC lobela pe basi oui na loba pe na lobela ngo deja na lobela ngo bande ko la biso a basi na ke de mamu ki ko te bande ko la biso a basi lisusu boti ka biloko wana et ça la basi mususu ba soni mwa discussion ka landako et comme aka ka zui drap bi na chamba libala ake na chamba dame soit na chamba bana soit na salon si ko nezo la tsanini papa landao boke ba mama mère et ça la mibali mususu obimi libanda bongo obimi na chamba libala a olando ta ko bonde lote au moins que lali fuma la chamba ko pour lembi et comme 1 mois 2 mois 3 mois au moins na papa olando te papa s'en fout et ça la mibali mususu ba zan ko obimi la chambre a ko lando ta ko bonde lopete yo moka ko zwa dra na opeka kati o mizo se na chambre soni wala makole koma kilo boyebe makole koma kilo oso comprendre et l'obite ke biso basinde to sangi lisumute te mabesa esa tous les deux côtés na basi na mibali biso pe basi to sala bambeba na biso to sala ba faute na biso bele na banda kwa mabala oui na kono ba teke o ba papa ka ba sa ba be non biso ba se sala mibali mususu mibala malam bazar mibala bien bazali mibala bien bazali ozo comprendre mibala bien bazali to boite mibali mibale bele ba tenga mi ba kena ba nzela nini ya system et sala mibali msu ba kombla ba songis to bo to bo to hein na poto ba kombla ba ma mboni to boite bazala ba bele mais il y a bio ba benga mi fuma mibali ba noko fuma solo bazali ba ndekolanga yo sona na mobali boale et comme ka biloko ko lia o komo bua ke leni ne sand na table pour servir mobali et comme ka ka donc et comme le kolo so so servir mwana mwana 5 ans pour la nini kanda et la sens te biloko to sala bi to sala ke fort to longo la roba mama na biso to tika biloko wana toti kabilo kona bande konanga esa na bona tina mokote o kuna asala makabla salaka na couple o kuna sala makabla salaka o pe kuna sala makabla salaka na couple ba couple photo bo moko ezate to bola bino ka bo te pate pa ba photo wala bo bang sabatu ba photo bo koma na zera bo ko simba la ba tapage moko bo ezaka tina nga se kaka wala bana ko ser au kisi na pare. Ya lobe la ango. Abis, petite sœur, nga mabala pote lengi sa angati. Ponandaku, e sa kandenge mousousu. Dandi bande pe sa kandenge mousousu. Non bang sa psona nini. Libala, non. Libala yaka. Peko ya. Bosona da bande konanga. Bande ko bosona mabala. Obo mesona ko chula batu. Nga la bala. Na sa femme marie. O se kaba célibataire ndeko langa o wane ti ndeko la sorita est ce ndima ki ngole makambo ko komele biso ba bébé 45 to ndima ki makambo ko komela biso tamo ya ke do parate ba mama na biso ko beta ka tolo teke ngai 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 cho ko mangai ngai to langola musaka ko beta ka tolo te o comprendre na vie ko beta ka tolo te mama na biso célibataire abalaka
au Bali, mon kangi porte cité. Et ça, le roi bande de la Kine. On va voyager, mais pour te caramiter. Et aussi, la langue pété. Beaucoup ya. Et ça, le roi bande célibataire. Les lots n'ont pas célibataire, mais l'obin au bala. Ah oui. Nekola Marita, Zoa Kimia. Biso Batamangala, total aka les prisons. Biso Batamangala, total aka les prisons. Mais futur. Nzambe kam ta iba futur. Oya bombe la biso. Oye bi lobi aritate. Toti kotula, ndekola biso a mwasi. Toza la bom moko na poto. Toza la bom moko. Na ki tomo na mosu to zwa mina ba komedien. Omande ba ye la rabiso. Ba ye la biso li boke. Kuna loba. Kuna ba finga. Ba sala. Ba loba n'importe kwa se biso. Me biso na poto to zabo mo kote. Nenga so azu problem. To ben dani. To komo se pelesko na malera mninga. Ko finga, ko tonga, ko tchola. Eh, na loba ki. Na loba ki nini. Azui. Eh, hey, na pesi e boye. Ah, motema mabe to tika biso ba kongole. To tika ki motema mabe. Yo fan na loka polu ke la kaba ninga maler. Eh? De yo fan na loka ose la loka kake, mninga so problem. Kom sa yo sepe. Eh, la loba ki. Na ebi sa ki ye. Na zongi sa la ki ye. No. Nzamba linge loko wana te. Se mpa bien. Yako sa le loko wana. Ya mabe makasi yako se la mninga maler. Et ça m'a bien makasi yako seka nini fia muninga wa so mene. Et ça m'a bien makasi yako seka muninga so ka zui problème. Pas sa muninga, eh? To la taka mona mitema. C'est pas la peine yako seka muninga. Na minute yo zara bate bele mantourage ka ya Rita. Ba o chula eh. A zui. Eh. To lo baki. A salaki. Ba makamwe bele. Na ori ta salate nyo sopa o bambelae. Apete, abele li boma, nan kuto su li boma te, oko bela bien. Yo bilo bo o sepela, nan nenge rita komi bilo bela. Bilo bo o sepela, nan nenge rita komo bina. Eh? Non? E sa pasom te o sale bon souci. Po andima ki angote. E loko e komi le lo andima ki angote. Oui, et ça n'est pas. Let's n'a bébé 55 la linga. N'a n'a malheur à moutouté, n'a sepe la malheur à moutouté. Soum n'inga stou n'a proche d'un gaï, on a la bégué proche n'a soit ce problème. N'a la ta moutine à moutéma. Vous en comprenez? Mais mon d'un wale l'eau, bon mouza n'a mouli souté. Bon mouzi li. Tokomo bangana. Tokomo bangana. Bande konanga. Tokomo bangana. Rita. Boko la bana. Longo la basusi. Longo la bote image na mutu na yo. Chango na mutu na oke na minicho yo. Na sa femme sel. Na oboko la bana na ngayi nga moko. Mala kocha po la vina ote. Mutacha po la vina mute sa nzambe. Na ebi onza babombe lote. Liboso. Peut-être on zamba bombe lo liboso. Biso bata mokili. Toroka mwango. On zamba bombe li pepe se 45 liboso. On zambe kam ta yebi. Pe mokili kukama. On zamba sala kama kamwe kam sara mokili. Peut-être bata mokili bazala ka pona kufinga, pona kuchula. Eh ye boy, eh ye boy, eh ye boy. Ta on zamba sala reko makaka bo sutuki. Eh? Eh, c'est comme ça. Nzamba ba surprise. Ma sœur, Zoa Kimia, Boko la bana. Salam, salam, nego sala, comme d'habitude. Olingo bima. Ko lia. Mais là, c'est pela. C'est ça la vie. Moubala za fin du monde te. A fin du monde te, Ndeko Langa. Et cette question qui l'élo beauté image bo silani. Après, vine souki. Non. Et souki te.
vie se continue. Nde ko nga mo somo sikitoko. Wa mapete, wa mo sikitoko. A plus e bo luka mbongo. Wa mo sa makasi. Zwa kimia nde ko nga. Le sika sa video kota na chambre buka mabolongo. Nzambe pia nga kimia. Pesa nga makasi na boko la bana. Fosse nga babilo ko ne pa nzambe. D'abord kimia. Poso kimia zate na vie. O mo la pena ti na mbongo zana na banki zate. O mo la pena ti na banda ko zana mo zate. O mo peti na makambo, makambo zo luka, esa na ngote. Dabo to luka kimia na vi. Senga li boso kimia, nzambe pesa nga kimia, pesa nga makasi, yako boko la bana, pesa nga makasi ya osana musala boko la bana. Se sa. Apis ndozo mi bimsa, wana do, o hebi batu ba otalo te, bamsu ba haba ndoki, bata misala, o yebi ata bango te mdeko langa. Batu ba olanda, yo hebi bango, o hebi mitema la bango. Metika na ba prier nene ndeko na ngarita metika na ba prier bande ko na biso na osina ka toza na bomoko so muninga su problème te ba ko soutenir muninga na ba prier na ba conseil ke sika ko sika ko finga esa na ona tina moto to osuma ndeko na biso te poso comprendre donc BBC 45 a soutia wa donc on a ele ki binonde yangwana ba mama na biso na ba papa na biso to tia kimia ensemble Rita Nzamba sungayo, api okimia, na kombo na Yesu. Tokuta ni mbalasima, wele vana mwono kwa misibu kanga, na limeromo susu, alipaye.